Coucou na bandeko nyonso esika bozolanda eza wa bino ndeko Cécile Mampuya ya Bantotila. Ça fait un bon moment tobeti masolo te. Hello everybody, welcome to CNM TV channel. Today we are just going to talk. We are going to talk. I have some phone call. Someone told me what is bothering her. If I can talk, I can say that story in my channel, and if someone or somewhere from someone can advise, is going to be good. So we have a place you can comment, you can like. So it's going to be good, it's going to help. Salut à tout le monde, bonsoir, bonjour, selon l'heure vous recevez cette vidéo. Bote bande konanga, lelo toye kaka kobeta lisolo, mais na kosala moins parenthèse ya mokie. Pona koloba mingi na ba prophète o bazozwa ba prophétie à fin du monde. Je crois semaine passée ou 2 semaines, je crois passé, na bandai ko zwa ba message na WhatsApp oyo bazoyebisa bato basomba ba bougie, basomba ba torche, mai kokatana, mokili kokoma molili parce que nzamba linga boma mokili na ye. Ba prophète ndoto nyonso eza maloba nzambe te. Nzamba lobaka oui, mais bandoto nyonso eza ba prophétie te kwa bo bandopesaka bato ya nyonso pona kobebisa bato mitema. So mutazaki na mbongo te okosombisa yeba biloko epi makambo esalami te o banda le 8 ti le 11 molili ekokota na mokili bato bakobeta porte na bino kotanga kombo na bino na ya mboka ya famille na yo soko fungoli molimo akufa ekoteli yo okoyo mpo kokufa. Tomoni esalami te, omoni ke nzambe azo contredire maloba na bino, boti kokosela nzambe makambo. Wana eza kaka parenthèse ya moke nalingaki nasala. Tokokota na lisolo na biso ya poko ya lelo, eza na bandeko mibale. Ndeko ya bengaki nga na kotanga kombo te, mais na tie ba kombo oyo nga moko na sepeli kopesa. Eza na ndeko na biso Hélène nde abengaki. Alobi nalandaka masolo na yo obetaka na YouTube na moni mikolo ozobeta te na nina yebiso eloko ezoderange ngai. Alors nazalaki très contente kwa na koyoka ye, kosolola na ye. Comme ça nakoyeba ndenge kobeta lisolo. Baoyo bakoki kosunga eza na place ya kotia commentaire, okoki kotia commentaire na yo, suggestion na yo okoki kokoma, et puis nga na kosolola na ye. Napesa ye réponse ya ndenge nini makambo ezolekela. Ndeko Hélène akola na camarade na ye mususu kombo na ye Linda. Donc bakola ensemble, batangi na ba école primaire, basilisi secondaire, humanitaire, bake na université bango mibale. Esali ke bango mibale bazalaki ba infirmière. Donc batangaki na université moko, babimi ba infirmière. Koluka musala, Hélène ayeko kota na clinique moko. Docteur wana alingi ye. Babandi na bango pe bien. Linda azwaki musala te. Azalaki kaka toujours na recherche ya musala. Mais bakomaki komona na un peu rare, mais babenganaka mpona koyeba ndenge nini moninga azali, boni évolution tout et tout. Docteur ayaki kodeside ke Hélène akata musala. Tango aye kobala ye ayebisi non ovandaka na ndako. Comme ça nga nakobanda na nga kotravailler mpona biso mibale. Nasepeli ovanda no na ndako. Mwasi pa ndimi mobala longoli étage, comme ça va aller na ndako.
ndenge azali kovanda na ndako abandaki kolandaka chaîne ya radio moko oyo tokotanga mpe kombo te azali kolanda chaîne ya radio ezalaki na garçon moko azali kopesaka baémission na ye et puis donc azali kopesa baconseil ndenge nini vie akoki kokende moto aza na problème akoki kobenga ye et puis ye aoriente ye selon connaissance oyo ye aza nango et puis azalaki moi journaliste moko abandaki komdona ndenge ndenge azalaki auditeur moko azalaki kosimba mwa mbongo na ye batiaki ye na ntina barevue donc azalaki mpe présentable quoi fille wana tellement azalaki Hélène azalaki kolandaka radio azoyoka garçon wana ndenge bato babengaka tout et tout donc aye kotombe amoureuse ya garçon wana ya radio mais ye moko adesidaki alobi na koyebisa yango mutu te na garde yango secret na ngai après atuni ngo mosusu abengi Linda yaka tobima tokenda ta na restaurant kolia mikolo eleki ebele tokutani te babimi na Linda bake na restaurant ntango bakomi na restaurant babandi kolia bandi kosala babeta na masolo neti oyo badenge bakutanaki te bamise en jour quoi banouvelle na bango te abi mobali nanga na kosola na ye alukelo esika oyo bandosala namoni lokola ozozwa mosala te comme ça ye aengage yo tabi aye ozala kutu mpe bien comme ça na banda mosala lokola nao nazwi mosala te balie basilisi bakabwani na bango Hélène azongi ndako bakutani na mobali na ye na pokwa asololi mpe na mobali ndenge kaka yambaka mobali na ndako basololi esili mobali alie ayebisi ye ke pourquoi pas oengage Linda ami na nga azoluka mosala depuis longtemps ti sikoyo azwi na mosala te soki okoki koengage ye papa mpe na motema bolingo andimi abiba lokola mwasi na ngai nde moto asengi nakoki jamais koboya na satisfaire ye moninga na ye azwa mosala baengage Linda bandi mosala titi abandi mosala abandi koséduire mobali ya Hélène mpe akweyaka te akwei na Linda ntango akwei na Linda mobali akomo changer caractère na ndako Linda mpe abengaka lisusu mpenza te donc akomaki un peu rare kobenga moninga ata soki neti eza ba weekend basalaka te mobali fa luka bima kaka ote na lelo naza na chirurgie ifo nazala donc nakozanga te ifo nasala mwasi soki mpe abengi Hélène abengi Linda mpe oyoka yebisi ye non lelo lokola docteur akosalanga mpe na osala mosoka ote naza na mwa rendez-vous mongo boye akomi kaka se distancier quoi na Hélène mpe abandaki koyeba te mobali a changé comportement na ndako nde abengi Linda mobali nanga changer comportement nazo comprendre ye te ata so nasolisi ye il faut katelanga lingala ata soki natuni eloko fa loba nanga kaka mabe nazo comprendre te nasali ye mpe eloko te nde Linda abi nakomeka na kosola na ye tokopesa docteur na biso kombo ya Lucien docteur Lucien donc topesi ye kombo ya Lucien parce que kombo eza Lucien te mais topesi ye kombo ya Lucien osola na Lucien na tuna ye soki problème nini eleki mokomosu mwasi ayebisi mobali ata kosimba pambo simbaka nga te problème nini nasali yo nini nakomi mabe ozokanga solo to problème nini ezoleka na kati ya ndako mobali apesi ye réponse oza wana oza lokola porcelaine oza lokola sani ya mbele donc oza kwa sani ya mbele natie yo na armoire mpo oambele ndako na nga donc moyen na simba mpa mapambe eza te mpo soki opasuki eza perte mpo na ngai donc il faut ozalaka wana Hélène a regretté aleli abi nakomi bakomi korefere nga lokola sani ya mbele
ele nya vanja bengi Linda bi eta ma lycéen alobi nangai nde Linda e se peut-être ba stress ya musala ya wana nde zo sala ke a répondre bon zala ka calme njoka mobali asara makamnyoso kuna na musala na Linda donc avaya na ndako abeti mai na ye esili azongi ndako donc tanga oyaza kase aye kaka wana sokoli ya matina mbeto alali lisolo ezaka susu te donc Linda abukaka ye na ndenge moko ya mukiete donc tanga zonga ndako amona mwasi susu donc tina te kwa ozaka wana muko mususu Elena bengisi Linda alobi lelo pe musala ezate Lucien abimi na sengi soki oza na temps yaka tokenda ta restaurant ndema ke restaurant Elena bandi kobetela Linda lisolo abi tellement nazaka ngamoko na ndako na landaka nanga kaka radio garçon oyo ya radio topesi ye kombo ya Timothée abi garçon oyo ya radio tellement voix na ye koma kokotela nga mingi donc akoma lokola mobali onga nazaka na ye donc voix na ye te koma kokotela nga mingi ndenge puis edaka bato basa sortir nakoma na nga ondenge na tomba amoureuse ya garçon wana donc asombaka revue ya Timothée donc aza nango ba numéro nyonso chaque mois soki ebimi il faut azala na revue wana atiango na moto ya mbeto na ye abia na tomba na nga amoureuse ya Timothée po tellement mobali na nga akipaka nga te donc eza kwa voix oyo nayokaka mikolo nyonso yango wana ya mosusu naza na besoin nasala eloko so moto mosusu abengi donc coïncide neti makanisi na nga nayoki reproche wana eza kola moto azoloba na nga en face nde Linda yebisi invité ye soki omoni ke mobali Lucien azobeto bakara invité ye comme ça bolingana na bino yebisi non naza Elena bino naza mwasi libala nakoki kodéshonore mobali na nga te nakoki kolinga Timothée te donc eza kaka fantaisie oyo naza nango na mutu na nga nakoki kokomisa yango réalité te donc ezalaka ndenge wana ndeyebisi nga nazoyebiso olingi te tali yo eza eloko il faut koprofite ntango omoni ke basentiment ezotindo ke olinga Timothée eye kosala ke Linda ke musala ake kobetela Lucien yo yebi te ke mwasi no akoma kobima na garçon ya asalaka baémission na radio mobali nalobi wana eza lokuta abi no atrishaka yo ndenge eza wana mobali abi non nayebi mwasi na nga ndenge azalaka jamais akoki kotrishe ngai bon tosalaka makambo biso toza nango ya kotia ye na kati te bakontinue bolingo na bango Eleni mpe akontinue akozala mwasi libala ndenge kaka babalela ye donc alambaka ayambaka mobali na nyonso biloko akolia soki mobali alie sava soki palie na ye te ebwakami mosusu atia yango na congélateur donc ezalaki bongo mobali donc ekomi lokola vie na ye normal mobali eza kaka présence soki aye asokoli akoti na chambre alali pongi mwasi akoloba nashofelo biloko akolia nakolia te mpo na wana nzala te kaka bongo mwasi mpe amoni naloba lisusu te mais akomaki koconfie maloba makambo na ye nyonso epai ya Linda Linda tala Lucien aye lelo nalobi ne boye nalobi boye na boye nayebisi ye tala tovanda toyokana obia toke na thérapie ya bacouple peut-être bakoki kopesa biso conseil baoriente biso ndenge nini makambo ekoleka Linda soki ayoki ndenge wana mona ayebisi mwasi kokende bathérapie wana sosoki kobebisaka bambongo yo lingana mobali oyo omoni ke kolingana yo olingi na yo pourquoi olandelaka Lucien moto azobeto bakara soki abeti okara yo mpe bete ekara mais soki basilisi masolo laka okutana na Lucien ake kobetela mpe Lucien masolo eta mwasi no azoreklame ke osalaka boye osalaki boye mobali mpe laka koya na ndako omona bando finga mwasi neofinga bina sina yebisa yo oza na kosimbo te namonako kaka neti oza sanya mbele oyo natia wana na armoire na ngai to mokona koyamba bapaya nde na kobimisa yango so naza na posa nalia yango nde na kolia
donc zalaka wana kokota makambo na ngate tu moi si pas comprendre te comment est-ce que ye ayokaka makambo yo ngala yebisaka Linda a se posaka pe question te parce que ayebi Linda za meilleure amie na ye ba mesana na façon moko donc akoma lokola sœur na ye akoki jamais ko douter na Linda donc atiaka kuta taille idée et akokoma na moment moko alobi trop c'est trop Hélène a zui ma comprimé atie na maboko alobi il faut se suicider parce qu'azokoka te vie na ye eza lokola mobali donc mobali aza lokola vie na ye mobimba alingi ye makasi sans mobali na ye akokoka kovivre te au moins amiboma na ye parce que déjà azomona mobali ondere asa deviaki donc a préféré miboma na ye po azala calme nde alobi avant na miboma na benga Timothée lokola aza na émission en direct na benga ya bengi Timothée abi ndenge naza boye naza mwasi ya libala nalingi mobali na nga makasi koleka nga moko mais tellement koma koabandone nga tellement koma kofinga nga tellement koma osala makambo eza ke esepelisaka nga te nayebi nga moko ke peut-être motema nesi apesi yango mpa motu mosusu mais lokola na moyen na confirme boye eza te moyen mpe nalandela eza te alingaka pete na bima na préféré na miboma comme ça leka kozonga na ndako oya kokuta ngai na si na kufi na bosa na ba souffrance nyonso docteur na bureau azali kolanda pe émission ya garçon yango wana donc Linda atiaki garde na fréquence ya garçon ndenge lekaka ayebisi ye eza na tia mwa émission oyo mbanda no asalaka nde Lucien azoyoka alobi bon bazaki mpenza na comment nakoko déterminer yango donc Lucien na Linda bazaki mpenza na musala koyo musala te ya kotravailler lokola docteur na infirmier donc bazaki mpenza na mbeto ya kosala makambo na bango donc a plein action nde sikoyo Lucien ayekoyoka bi bien wana eza voix ya Hélène maman Linda lobi bonso eza voix Hélène tosala niabi ozoka te kalinga se suicider mpo na ngai ngam nazala mwasi na ndako mwasi malamu seka aza mwasi malamu alingaka nga makasi mpo akoma na point ya kose suicider Linda ayebisi bongo sikoyo olingo kata kaka boyo tika nga ndenge wana ofo tocontinue tosisa makambo tobandaki nde ayebisi non nakocontinue te fo nazonga na ndako nake kotala mwasi na ngai Linda yebisi soka okufa kufi na ye biso tonga na zawa nakoki kosatisfaire yo na nyonso ezala na ndako ezala na mosala nakoki kosatisfaire yo na nyonso nde mobali ayebisi abi nono azaka mwasi na ngai nalingaka ye malgré babétise oyo nazosala azaka mwasi na ngai fo nazonga ndako sikoyo le temps oyo ye azali kobongama kolata bilamba garçon wana Timothée azosolola na Hélène ayebisi Hélène bon nakoki mpe kopekisa to miboma parce que ozwi décision na yo eloko kaka na kosenga yo omituna omikanisa yo moko est-ce que eza mpenza nécessaire omiboma mpona mobali soki alingi yo lisusu te nde alobi oyo nazokoka kosupporte te parce que mobali aza vi na ngai alobi bon ngai napesi yo kaka chance soki okokufa donc omeli okolamuka lisusu te kaka yo moko ndenge omona nzoto no elali na se ndenge esprit na yo ekobima mais soki omoni ke okomiboma te benga ngai nde fi wana alobi nakobengo te parce que eza appel na ngai ya suka nazosala nde garçon ngo aye kokata telefone ntango akati telefone ye moko mpe esika azalaki motema na esepeli te po alobi fo naluka lisusu Hélène nayeba nini eleki nde azongi en plein air ya émission na ye nde abandi susu koloba alobi soki okufi te nakosepela ta lobi obenga ngai mais soki okufi motema no epema na kimia Hélène azolanda nyonso wana nde Hélène alobi mwa mbala kozala na raison pourquoi na miboma likola moto alingi na ye ngai te pourquoi nde azokisa yango abwaki asokoli asali maquillage na ye alali na ye pongi po akolamba nete po mobali aliaka te alali pongi na ye
mobala yemba ngutango yemba yokuta mwasi alala kanchaki mwasi aza ya kokufa bandoningisa ye boye azolela nde mwasi alamuki ozolela nini abi en tout cas naye komona ke en tout cas nalingako makasi na boyi na perdre yo base réconcilier na mwasi ntango base réconcilier esili basololi mwasi mobala asengi bapardon mwasi ayebisi nalingaka tozala ndenge tozalaki na début donc bandeli lokola bolingo ya sika esali ke mobala ake mosala atindeli Hélène ba bouquet de fleurs donc atindi ba fleurs ya ebele mwasi atangi asepeli makasi ntango mwasi asepeli mobali na ngai donc une semaine après mobali azongeli ba comportement na ye ndenge amesana na Linda nde sikoyo mokomosusu Linda abengi Hélène abe nono tokende na restaurant lelo lokola eza temps ya repos nalingi nalia libanda na restaurant yaka tokende nde bazokende ntango bakei na restaurant Linda ayebisi Hélène tolandalandaki appel na yo osalelaki Timothée mama soka bien elekaki bien mais après alobi na ngai nabenga ye maintenant nabengi ye te nde Linda azwi telefone na ye abengi Timothée ayebisi non toza na restaurant yaka korejoindre biso Timothée mpe aye ntango aye amoni Hélène abi nzambe akumisama omibomi te en tout cas nasepeli parce que baconseil na nga ozwi yango nde Hélène mpe bando sepela bien merci mpona baencouragement na yo osalaki na maloba no opesaki en tout cas ekotaki nga na motema en tout cas merci nayaki komona ke il faut namilinga nga moko nanu avant nalinga moto mosusu donc il faut namilinga nga moko nde Linda akomi pressé oh non namoni era mosala ekoki na kokontinue su kolia na bino te nakei mbangu ake na bureau ake koyebisa Lucien yo tiaka monoko na ye soko mwasi no atrishaka yo kende na restaurant apesi ye komba restaurant okokuta ye na Timothée sikoyo esali ke Timothée avoué epai ya Hélène ayebisi Hélène ke depuis obenganga nalalaka lisusu te donc nakoma na bolingo na yo mama so yebisi nga na nakoko bolingo te parce que naza mwasi ya libala Hélène ayebisi ye ndenge wana Timothée ayebisi boso mobali alingi yo te mobali azotriche yo mobali azoderange yo donc azonyokolo aire nyonso comment est-ce que okoki kolinga moto ya ndenge wana okoma ntina point ya komiboma ayebisi malgré ça tosi toyokanaki tobongisi makambo na biso en tout cas aza mobali ya vi na nga nalimbisaki ye Timothée abandi kotia lito ye ekoma na niveau moko asala neti abaiser aembrasse Hélène ayebisi non nalingi lisusu boye te pardon nde Hélène abimi akei ntango Hélène abimi akei garçon na patelemi le temps azobima batutani na Lucien nde Lucien ayebisi ozotala esika ozokende te asengaka eskize abimi akei ntango akomi aluki amoni Hélène te azongi na mosala ayebisi Linda mais yo yebisi nga nakende kuna na komona Hélène na makangu na ye pourkui namoni ye te nde ayebisi azalaki wana alobake bake place mosusu nde ayebisi est ce que moi alakisi ye revue oyo eza na foto ya Timothée ayebisi ye omoni mutu oyo te kuna est ce que okutani na mutu oyo tabi nakutanaki na ye atuti nga mais Hélène azalaki te nde mobali aye kozonga na ndako na kanda abandi obeta mwasi abandi kofinga mwasi yo trishaka ngai azwi barevue nyonso Hélène azalaka kati donc Hélène donc azata na idée te ke camarade na ye nde mutu azobeta masolo epai ya Lucien eleki mikolo excusez eleki mikolo ekosala ke excusez ekosala ke ye Linda ake koluka Timothée ayebisi Timothée boye Hélène azodivorce na mobali na ye ayebisi Timothée biloko nyonso oyo Hélène alingaka comme ça asalela ye yango
Nde Timothée eko bengisa Hélène a présenté ba fleur, a présenté ba chocolat tellement il aye basi a pesa ki ba bloko Hélène alingaka. Hélène a dit ah merci. Pourquoi eko pesa ngango et puis eko lukanga na ndaku nanga. Nde biso non linda yemsinga ke bozo kabwana na mobali na yo. Yangwana ngai na ye biso ke offert nanga ezakaka. Soko okabwana na mobali no nazo zela auto koko lingana na biso. Nde biso non tokabwana na mobali nanga te. Même si so tokabwani na kozala presete na linga mais merci. Na kosepela tozala ba camarade. Excusez-moi le mic. I need a new water. Nde Timothée yebisi abi ah il faut ça l'attention na bato yo pesa confiance. Mutu nyonso na mokili aza mutu ba pesa ka confiance te. So ya zoyo ka kele na zoyo ka bi ah ndenge nini na pesa confiance abi ye ami na yo zo benga ami yenda yako yebisa ngaki yo na mobali na yo bozo kabwana comme ça ngana profiter. Hélène a dit ah tu comprends pourquoi quoi yebisa ndengwana. Hélène yo lezo nganda couper azoni downtown bi non. Nakende na musala mobali nanga na solola na Linda akomi na musala secrétaire azalaki te koza era repo ake directement tina bureau mobali ake kokuta mobali na Linda en tenue d'Adam na Eve en pleine action. Donc a telemi azotala bango elekeli ye mayele sili alobika ah Linda nakanisa kosa ndeko nzoka makambo salaka nde yango oyo ayebisi na mbali nalobi ozaka mayele te ngamu natiaki ya contact na ye po otiaki na mosala me obalukeli nga nde mobali akomosengi bapardon limbisanga eza kaka erreur nasalaki ayebisi ye bon apartir ya lelo nga nayo esili na mono susu na ndako na nga te. Hélène azongi na ndako nde mobali alingi olanda Linda kangi abitikaki na ye nga nazawa naza na nyonso okoki mpe kobalanga nyonso nezalaki nini jalousie parce que Hélène amibalelaki Linda azalaki na libala te donc alingi par tout le moyen azwa kaka oyo ndeko na ye donc moninga na ye azalaki nango yango ndeko na biso azotuna malgré abengani mobali mais aza toujours na bolingo ya mobali wana a continuer na mobali yango alimbisa ye ou bien akende olinga na ye garçon oyo asalaka émission na radio nga mpe yango na ye kotuna bandeko oyo bakoki kosunga na bacommentaire bakoki kopesa baide na bino ekosunga ndeko na biso Hélène tosuki awa mpo na lelo tokozala na Auntie Kitchens I think je crois vendredi yango nasengi bandeko na ngai ya basi ya mibali bokoki kosabone na CNM TV bo like bo commenter bo partager ba vidéo na CNM TV bokokuta ba émission mosusu ezali ba gag et puis masolo to betaka cuisine ndenge nalobaki moto oza na recette na yo okoki kokomelanga na inbox soki omoni yo moko oza na posa olamba okoki koyebisa nga jour okozala disponible nga na koya ou soit yo ye tosali Auntie Kitchen soko olingi okomelanga okomeli nga me ntango na kolamba ngo na kotanga kombo ya moto oyo apesi nga recette na ye nalingi bino mingi. I love you all. I was talking about friendship. There was two girls, they grew up together. They were friends since they were I think in the middle school. They graduated together
and one of them got married, and the other one she was sneaking with her friend's husband. So that's what I was talking about in Lingala. Nalingi bino mingi, nakopesa mbote mingi na babone ya CNM TV. I'll shout out to all my subscribers all over the world. I love you all in my heart. May the Lord bless you. Salut à tous mes abonnés, que mon Dieu vous bénisse. Mbote na babone na nga nyonso bisika bokutani nzambe na nga a pambola bino. Na kozanga te kopesa mbote mingi na groupe ya ba mama ya mayele kati na libala. Eza groupe moko na participaka ezokolisaka pe na bamateya. Mbote na administratrice Mama Francine Vuvu. Na pesi yo bambote bele nzamba pambola yo pona vision na yo. Et puis na pesi mbote na ba oyo nyonso nazo travailler na bango na CNM TV. Na pesi mbote na Darlina Monkore. Yo yaza directrice ya programme ya CNM TV na Kinshasa. Na pesi mbote na Eva na Brandon o baza ba journaliste. Na pesi mbote na réalisateur na biso Gaulois. Happy birthday, joyeux anniversaire Gaulois en avance. Na pesi mbote na DSI o aza cameraman et puis aza pe monteur. Nzambe apambola bino. Nalingi bino mingi, ba famille nanga, ba ami nanga, ba connaissance bisika nyonso bokutani. Bye.